Bandeko na ngai, nabanzi ntango ekoki oyo tosalaki bitumba, tolelaki, tobimisaki bamakanisi ya ndenge na ndenge mpo na koyeba lolenge nini tokokangola mboka na biso. Esengeli toyeba eloko nini tolingi. Soki toyebi eloko nini tolingi, nabanzi tokokende na bomoko. Ngonga oyo ezali ya liseke te, ya moto abimibimisa mpona toyeba ye te. Baye bazali wana bayebani. Mboka na biso eza na misala ebele ya lolenge na lolenge oyo ekosalaka biso nyonso tokozwa misala. Mpo mpo tozwa misala, tokoifa esengeli liboso toyeba eske tolingi eloko nini. Eza bangonga susu ya liseki te ya kotiaka bitiela-tiela eloko nyonso oyo olingi na kati ya televizio te. Ndeko, kobima oyo tobima eza na France, eza na Angleterre, eza na Amerique, eza na Afrique du Sud, ezala na Canada, na Suisse, na Allemagne, to bisika na bisika. Bandeko ya biso bakokufa na bamboko ya biso kobundela mboka. Losako na bana oyo ya Lucha oyo bakufi ebele, bazokufela moto te, bakokufela mabele, mabele ya mboka oyo ezali na maboko na biso te, oyo ezali na maboko ya bapaya. Bino na biso toyebi yango. Sika boni boni tokomiyokisa soni na miso ya bana na biso? Tokolakisa bango bolingo ya mboka yango ndenge nini ntango oyo tokomi pene ya kokangola mboka na biso? Boni boni tokoswana biso moko ntango oyo bwato ekomi pembeni ya libongo, tozali koluka mbonge esalama? Moto na moto alingi ayebana, abima na kati ya bwato, asala oyo aye bwato mpo bayeba ye. Bandeko, lisanga oyo bandeko basanganaki na Genval ezali mpo na bango te. Esengeli toyeba bosangani na bango te, mbongo euti wapi te, me liloba nini babimisi kuna. Soki liloba wana babimisi eza lolenge moko yo na ngai, ndeko na ngai, tosangana. Nalobi tosangisana te, tosangana. Tala, okomona oyo babengi yango makata. Makata oyo mpo esimba eloko, esengeli misapi oyo nyonso ezala bomoko, ata oyo eleke ya mokuse, ata oyo ya molai, ata oyo emesana kofunda kofinga. Ngonga ekoki ya efunda efinga lisusu te. Ngonga ekoki oyo ya mokuse mpe asala bango nyonso bafongola makata mpo na kosimba eloko. Likambo nalobi ezali liseki te. Nzambe oyo akela biso ayebi ntina akelela biso. Mosala tosali ya mosala liseki te. Soki ekomi mosala ya tofingana, soki mosala ya koloba oko naza mobange, yo sambela Nzambe apesa yo mikolo mpe okóma na mbula oyo ya mobange. Soki mobange aya na mayele mpe lolenge moko na yo, boni boni kosangana na ye te. Soki omoni ke yo oza na mayele koluta, yaka, ozali mpe moko ya bamisapi oyo. Ngonga ezali ya te kolongwa na kati ya loboko, ezali kaka lolenge mpe ozali mwana mboka, c'est-à-dire moto oyo azali mpe na oyo aye misala na kati. Yaka tosimbana makata ezala makasi mpo na kotombola eloko ya kilo. Eza mpasi, bana oyo bakotala biso balingi bayeba eloko nini tokosala. Nalobi lisusu, kosangisana te, kasi kosangana na bomoko. Bomoko na biso ya nini? Le 19 décembre ezala lolenge nini mwana wana asakani na biso, akosakana na biso mpo biso moko tokomitika basakana na biso. Ntango oyo mboko ya biso, banguna na biso oyo tozali kobundisa bango mpe baswanaka, moto moko atikala koyeba ndenge nini baswanaka te, pamba te batiaka boswani na bango na miso ya bato te. Kaka biso tokobundela mboka na biso, tobanda koswanaka biso na biso, alors que toza biso nyonso na solution moko. Ngonga oyo ezali ya Tozwa nano mboko ya biso, tozwa yango na maboko ya biso, tozongisa mibeko. Ntango babi mibeko, elingi koloba oyo ezangaka bambula na bambula, oyo kopesa mwana ya Kongo bomoto na ye. Ozala na Aketi, ozala Njoko Punda, ozala kuna na mboka oyo babengi nini, Idiofa, ozala epa bandeko na ngai bapende awa na Ngungu to na Yasalokwa to kuna na Mapangu to ngambu na ngambu na Bujala to na Ebai Mbonge to kuna na Yakoma. Bapasi esila parce que bamoni bapasi na bapasi na bapasi na bapasi. Tokokende wapi? Ngonga ekoki, ndeko na ngai. Eza ngonga ya komibimisa te, koloba ngai ngai, mpo soki bapesi yo mboka wana, okoka kokumba mokumba wana te. Toyeba lisese moko: ntango mobange na mwana bakendaka bokela, kozonga babungi nzela. Ndenge tobungi sika, mwana, atako monoko ya mobange elumba solo mabe, alobi na mwana: "Telema." Lokola baa na kati ya esobe, bakomona nzela te. "Mwana, telema likolo ya mapeka na ngai, alakisanga nzela." Ntango mwana atelemi na mapeka ya mobange, alobi: "Nzela yango oyo." Bango nyonso mibale bakozonga. Ngonga ekoki, tomata nde likolo ya mapeka ya oyo akoki kolakisa biso nzela. Biso nyonso tokozonga. Ntango tokozonga, tokobimisa bamayele to na yango, mpo mwana Kongo aza na mayele ebele. Bisika nyonso oyo tozali, ntango batangaka nkombo ya Congolais, okoka: "Ah, docteur, ah, boye boye." Boni kasi ngonga ekozwa mboka, tokobimisa mayele wana te? Tobimisa mayele wana, tozala na bomoko. Ngonga ekoki ya tosalela bwanya. Bwanya ezali sagesse. Sagesse elobi: "Ah, nayebi ke nasepelaka na ye te, me ngonga ekoki ya tozala kaka bomoko." A nakopesa kaka lisese ya suka na kosuka. Ngai na yo tozali bandeko, ata tosololaka te, ata lolenge na biso eza lolenge moko te. Mama akoyi na kati ya libulu, esengeli mama abima. Kasi wana, ntango wana, ngai na yo toza na posa nde mama abima. Yo kofinga ngai mpo nakamati mwa eloko na ngai mokuse mpo nakende obimisa mama, to okoluka mpe otyanga ta, ata tokokana te, okotyanga mokako swake, sala nyonso ya ndeko mama abima. Mosusu lisese: ndako ekozika, yo oza na solution. Ntango mosusu oza na yango ya kitoko, mais tokomi lelo 17 ans. Ntango ndeko okokamata mwa lokasa na ye ya mobeso, kokende kobomba moto wana, yo okofinga ye, to akamati bunaketi, yo okofinga ye. Azwi oyo ya ye, oyo akoki mpe ekoki na ye. Ntango yo mpe okobima na kati na mai wana, tosangani, tokoboma moto wana. Ndeko, totika bana bakotala biso mpe mokili ekotala. Soki tobungi mbala oyo, tokei mpo na mbula 10 na kati ya pasi. Soki tolingi ngonga yango oyo, le 19, ezala ndenge nini, ezala ndenge nini, lelo ya biso ebeba, ebeba, bakomona yango. Mais mpo esalama, eza likambo ya moto moko te, totalelaka kaka ye. Eza likambo ya baparti politique te. Eza likambo sikawa bafacebook nyonso etambola lolenge etambolaka liboso ya koloba mwana wana akende, mpo oyo wana oyo bandimi koboya na kojo, mpo basi batimbeli makanisi. Elingi koloba te ke eza bachangement ya aventure te. Tokokende na liseki na monoko ya ngulu te. Bwania akomema biso lokola yango, komema biso na liseki. Toboyi liseki wana. D'abord ye aa mopaya, basituation ya mboka na biso, akoki kozala na bapasi ya lolenge biso wana yango te. Mpe soki ozali moto oyo okokabola likambo ya, soki moko aboyi yo, okomitia na makasi mpo na nini? Moko aboyi yo, baluka mosusu. Mpe masolo, tozokende te mpona kosolola masolo ya lileka moko. Bimisa liloba ke oza kotika bokonzi. Azokoka kosala yango te mpo na nini? Eza makambo ya dialogue, ekokende kosolola o te te mpona kosolola na mopaya, moto aboma mboka. Non, liloba ezali moko na dialogue wana. Okokende mokolo nini? Bimisa nde liloba yango. Basengi nde bato bafanda, basengi bato bafanda te mpona kokabola baposte. Nalobi yango, soki booki bato ya Genval balobi kokabola poste, natiki bitumba na ngai. Tosala bato bapublicité ya mabe te, ndeko. Malamu soki yo ozangi lolenge ya kosala, lolenge mosusu ezali, ndeko na ngai. Bolongo na se, maboko likolo, kobelela Nzambe atya maboko. Soki oza na lolenge mosusu te, oza na Facebook, bimisa be oyo babenge bamoka koswa, otindika mpeve. Soki mpe ozali lolenge mosusu, bengisa bandeko babelema mokolo yango. Mokolo wana tokoloba mingi te, pamba te tomesana nde koloba na bafacebook te, kasi bokovivre likambo wana. Ezali kaka oyo biso nyonso tokosenga. Ata tokoloba yango lolenge moko na bino te, me makanisi be na bomoko, article 64 me ekozala eyoma. Soki mwana na makasi abouge te, aningana te, atikala kaka wana, bongo tokotala biso na ye.